donc amouri dans le coup mon zambé wana azo mérité gloire honneur na oye bina zambé wana nzembo moko gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire. Mignon se koleka kasi lubanae e koleka soki mokete. Amen, amen. Amen. Ah, siko to komi na tango ya koyoka o ezali li lubanae. Mama na biso Elizabeth okotanga na mukanda ya Matthieu. Na Matthieu 2, 1 ti na 4, o sote otangi 7 ti na 8, au sauté, au tangé 11, tina 13, et puis au yeko au souki sa, na verset moko ya soukawana, na 16. Amen, amen. Amen. Donc, yangwana ba verset toko tanga, mama Elizabeth soko zui yango, au tangi na kombo na Yesu Christu. Na tangi na kombo na Yesu Lingala. Amen. Matthieu
L'Éternel des armées. Amen. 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 Vraiment, Nzambe wana za malam. Toyoki oyo, nenge makomi etangeli biso. Toyoki yango bien. Batangeli biso na histoire ya Yesu. Mbotama ya Jésus-Christ de Nazareth, tango ya botamaki. Ko botama na ye ezalaki na Bethlehem. Jésus tanga botamaki. Bongo bomage. Ba monaki yango na nini? Na betoile. Ba monaki étoile. Pe ba yaki ko averti bango. Na o ezalaki ange. Ba ange ba yaki. Ke moko diku na botami bongo. Ba lobaki na bango. Bango siko ba bitoke ndekotala. To yeba. To mona pe to verifie.
bakambo yo ba heko lobe la biso oyo bongo bakendeki ko kende na bango ba mona ke sika ngote bazo luka nanu erreur sou basala ki bakendeki sou kokota pa Herode pona ko loba na il sou noto zo ya ko luka mwana moko abotami mokonzi monene bongo Herode azala ki troublé na koyoka eloko wana azala ki troublé pona nini po ya yebi kaka ye kaka ndem taza mokonzi mokonzi mususu akozala te meta ba yoki kaka mokonzi abotami azala ki troublé message wana alubi bon bino Bo kende le boko ya bo memelanga ipe information bo zonga pe koto yo po bo memelanga information po nga pe na kende kota la ye amen amen bongo ba kende ki bomage ba bimaki ba ke kokuta pe Yesu en tout cas ba sepela ki e place tina ba yebela ki etoile etelema ki kaka place andako wana yango moniete na lobaka mbale mele mwana tangu ya botami kaka azana libumu mwana tangu abimika kama mbala moko etoile ebimaka emonanaka yango moniete batu mabe mwasi tangu azana zemi nini baluka kaka bayeba nanu etola mwana wana eza ndenge nini don baluka kaka ko etufe etoile ya mwana ubie ko luka ko etufe etoile ya batu yango moyini eloko o ya salaka bongo ba komi kuna pe ba tali mwana ba sepela ki ba zupe mwana ba pesie ba kado ngana yo ba kado ninyo peto bongisi pona ko pesa ba ofele bazana bango ba ofelini bazali fondation bidon kuna pe ye pazana fondation pona ko sunga bato bazana pas to bongisi nini po nowe yango yango ezo belema balobie kendenge mokili ya senya biso o mbotama ya Jésus. Oui, toyebi na biso ke Jésus abotama ki. Mais abotama ki le 25 oyo te, ya 12 mois oyo te, mais Yesu abotama yango wana poto kende na biso musika musika te. Do esengeli Yesu Masia abotama na bomoi na biso. Amen, amen. Donc esengeli Yesu Masia abota mana bomo inabiso nde ekoza malam. Do akobota mandenge nini? Peut-être nazana comportement moko ya mabe, nazaka mutu moko ya kanda, nazaka mutu moko ya jaloux. Donc alors kanda wana elongwa na bota masikoyo na esengo, na bota masiko na makao malam. Oh, nazaki muta ko swa na ko finga. Mutu alolendo ya komi matisa. Doki Yesu abota makati nanga. Lolendo wane longwa. Doki ngana kita. Ndena bota. Imidite kati nanga. Ndo nabota komi kitisa kati nanga. Amen, amen. Doki yangwana monda tie. Ndenge tozo yoka. O grupa de babo ndenge tozo yoka. Moko na moko wa mitala. Moma pe ya kosala oye zali bila na biso ya ngoyo ya kotala nini oya malamu to sala ki ane 2020 po to kontine na mwosu na kosala nini oya mabe o to sala ki sepesa ki na ngonza mbete po to tika na makasi na biso moko to kukukate me molimo mosanto azana yo wana po na kusunga biso po to tika oya mabe denge penze mbwe mbama nango. Mosungi azali. Mosungi azali. Mosungi azali. Mosungi azali. Mosungi azali. Mosungi azali. Moli. Momo santu. No mosungi azana ye molimo mosantu azana pona kosunga biso. Amen, amen. Do yangwane sengeli Yesu Masia abota mande kati na biso.
tango abotami kati na biso ba caractère oya mabe elongwe nde tozwi ba caractère ya sika oya malam oya ko plaire l'éternel. Amen, amen. Donc yangwana tomoni eke Yesu tanga botamaki ba oyo ba hommage ba ke ba pesi ba cadeau donc biso pe soki to bongisi biloko ba cadeau to pesa ba ofele ba ofeline nzambe akosepela même pe ko sunga lisusu kati na mabota na biso ba ndeko ata mwaji akomela ekozala pe sengo donc il faut to luka to sala ba cadeau après wana peler nzamba bateli bindenga bateli biso deja to sali pe ba action de grâce pona ko kumisa nzambe wana po ete abateli nga mbula oyo mobimba boni boni obakufi boni boni ya ba probleme leke leke bele bele la ba pandemi oyo me nzambe wana abateli nga na yo azo merite action de grâce. Amen, amen. Donc azan nzambe malam donc lelo oyo eza le 25 le 25 wana de yazali boso de confusion na kabayin Hérode ye posa na ye ezala ki teke po akende ko tala ezala ki po aboma po azala ki jaloux yo wana o ezala ka jaloux le muninga zui donc faut ko tika jalousie. Amen, amen. Donc ndenge ba yemba muninga zui e sepela panyeza ko circuler yo zela peta na yo yo po ko zwa ya yo. Amen, amen. Bongo nzambe ayebaki na kotinda ba ange ba lobaki e place a bomage wana bozonge la lisu nzela wana te. Bongo bomage bazonge la lisu nzela wana te ba changeaki nzela msusu. Bongo Hérode wana monika bi oye penza ba sakani nanga ya wana boke nde komboma bana nyonso. Kobanda mikie. Tina deza. Donc akali kile pe bien ta o ba hommage wana ba yaki wana yango ta ya kalkila ki tina mokolo wana yango alobike bobo mabana nyonso o ya mibali wana ko banda de zero wana tina deza bobo mabango mais azwa ki confusion po nzambe ni susu aye ko averti o ezali Joseph. Joseph bobi ma awa na mwasi na yo pote Hérode azoluka kuboma boko zonga kaka tango Hérode akokufa aklamo l'Éternel des armées. Donc toyeba ke mbotama nyonso mutu nyonso ata anniversaire ne tango ebele mika kapene donc Hérode baze bele Hérode na ba famille Hérode na ba entourage Hérode na mangomba Hérode na ba groupe donc o balingi ko sepela na bola mwa boni ya baninga te. Donc, Hérode, wana Dieu de gloire, a confondre bango na kombo na Yesu Christ. Vraiment, comme on a été le 25, vraiment, esengeli Yesu abota makati na biso. Comme on a bana wana oya lobike ba boma, de zéro kunati na deza, confusion ezwa ki makika na kana bango, confirmation ezwa ki na kana biso, po Jésus a koufa kite, a kolaki, si mo koloni oya kokufa ekokaki akufi po ete nga na yo tobika aye kokufa kufa ekulus po ete nga na yo tozwa bomoi. Amen, amen. Do yango wana nzambe na biso aza malamu akumbama na epamba te abongi na lokumu bamikolo aboye ba le 25 boye kumisa nzambe na yo ekozala malamu sala omoni na yo ekozala malamu nzambe pa kopambola yo. Donc, nzambe wana penda zwa na yelo kumu. So ki ito komi wana, to suki sina kombo na Yesu. Donc, liloba ezwa plasi, e bota mbuma mokama na mokama. Donc, Yesu masia bota makati na biso. Na bakarate nyosa mabeto zana ngo, Yesu a bota manango. Po esepeli sa masia. Donc, so ka to tamboli na krenta l'Eternel, de to kolonga, to priyaka, ne po to mwona lola. Donc yangwana tomitika kaka Saint-Esprit a kamba biso vraiment
Nzamba kumbama. Amen. Nanga ye yo kumbama. Yahweh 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 yo kumbama. Rafa yo kumbama. Yahweh yo kumbama. Il est comme ma. Ça. Il est comme ma. Il est comme ça. Son nom c'est Jésus-Christ. Son nom c'est Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia, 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 na Yeshua. Alléluia, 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 na Yeshua. Alléluia, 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 na Yeshua. Antoko yemba na esengo Yeshua salina bongo ye. Alléluia, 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 na Yeshua. Oh esengo kondi na vite ma poto salima na zambe. Onde kokumi samasi ya komisi yo kino lelwe. Olelo leve seke moko lombota ma ya nanye. Oh kolombota ma bon anniversaire. Yemba alleluia. Alléluia, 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 yemba alléluia, alléluia, yemba alléluia, alléluia, abiso bamba na Yesu e, kota na lola e biso bamba na Yesu e toko kota ma abiso bamba na Yesu e toko kota na Yemba alleluia, alleluia, yemba alleluia, alleluia, singeni alleluia, danseni alleluia, yemba alleluia, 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 nzambe wa moyo. Papa, Yesu mukalenga masia moyo. Papa, Yesu mukalenga biso. Bamba na Yesu, doko kota na lola. Emulunde, lelelelelelelele. Mulunde, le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 . Eleli, leli, le. Yesu esala e. Oh Yesu azaliawa, Yesu azaliawa, Yesu. Oh Yesu azaliawa, Yesu azaliawa, Yesu. Emulunde, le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 . Amen, amen, amen. Mulunde, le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 . Amen, leli, leli, le. Yesu azaliawa.
toko mona masia, toko tonda nesengoe. Oh Yesu akoya, koka matalingo ba, kele lo ye kometae. La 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 la, ah mokolo wana maninga. Covid e kusalate, maske e kusalate. Amen. Toko mona masia, tango Yesu akoya, koka matalingo ba. Lilo e kometae, la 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 la, la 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 la, pa la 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 la, papa la biso alonga covide, pa la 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 la, papa la biso alonga ba maske, pa la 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 la, la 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 la, pa la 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 la, pa la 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 la. La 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 toke ina lola e toko songali susute toke ina lola e toko songali susute toke ina lola e toko songali susute la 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 guya bisoto yelelo ko sanjola yawe mokutina otala bisoto yelelo yelelo ko yembela yawe emne mokutina otala bisoto yeto yeto yelelo ko yembela yawe emne mokutina oyembela Yesu amena Mokonzina, si quoi toko intercéder, to moni bien que Hérode azala ki wana kaka aluki, moi nini o ya ko bomela masia. Yo ya wana to bondela, be Hérode nyoso, ya ba famille, ya ba entourage partout. O ka Hérode na ba telemi ba lingi bola mona bisote donc Dieu de gloire a confondre bango to bonde na komo na Yesu o kumba mayo sanjo la mayawe o kumba mayo neto la ma obongi na loku o Dieu de gloire Hérode o nyonso ba bongami Hérode ba telemi na ba famille na ba telemi na ba entourage ba telemi na mangomba Hérode baza jaloux Hérode ba mona ki bango na bango Hérode ba mona ki mokondi musu akobota mate Hérode baza ki na ba plan mabe oh Dieu de gloire oyebi Hérode wana nyonso pa ba telemi Hérode wana nyonso baza la confondi na kombo na Yesu Christo Hérode ba telemeli ba na biso Baza la confondi au nom puissant de Jésus. Oh, étoile brillante du matin. Étoile Nabiso est brillée, est brillée, brillée. Étoile là-bas, Nabiso est engenga, engenga. Oya banguna, Nabiso ya binondez ale étouffé. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Pwete nzambe Nabiso to benga kayo. Jésus-Christ ozali étoile brillante du matin. Si ka ete toi na biso e brillé. Yahweh kombone kumba ma esange la mapamba te oza malam. Oto sengi na oto sengite. Laisse que ta volonté, rien que ta volonté parfaite, soit faite sur la terre comme au ciel. Nabo moi na biso, nabo moi ya ba na biso. Yahweh journal elo le 25 Seigneur. Bota makati na mitema ya batu. O ba yebi yo te ba yeba yo. Bota ma Seigneur na ba caractère ma belongwa to bota na ba caractère kitoko na kombo na Yesu Kristo bato akanda elongwa bota mande kati na bango na esengo bato alolendo ekweisama bota mande to mikitisa oh non puissant de Jésus Yahweh to mitiki bobe na maboko na yo kombo ne kumba makombo ne sanjo la mapamba te oza malamu na kombo kito kwa Yesu Masia merci Seigneur Jésus Christ de Nazareth amen ba indikapé donc esunga kakata
babola. Donc, maman yé moba yébi, a bosoumé la, au monde na yé, et place y a nan. Amen, amen. Amen, amen. Donc, à ce que les offrandes n'aillent à vos pas pour l'amour, bah, bola. Donc, il y a moi, à ce que les donc, c'est ça, mais la réalité. Amen, amen. Ma camouni, il sous les caca. Ce qui est positif, ni les salak. Amen, amen. Ah, tu es là. Amen, amen. Amen. Donc, nous allons continuer caca là-bas. 100 et 40 euros. Je suis maman, je suis local. Il faut pas que je sois poli. Alloqué déjà. Si vous voulez, continuez caca pour le local. Il y a un besoin. Dans le cas, ça fait bien. Il nous faut que je sois un peu plus. Amen, amen. Moi, je suis impoli.
Donc, pour la nini, Dieu wana o ya zwaki, asaki nini, asambela kite, azumba mokake osomba, saki na ye. Si pour toko tala, action susu, maman wana pesa ki vet, ma kamunini o ya zo sala, pona, moutu wana o ya pesa ki vet. Banda boloka. Amen, amen. Amen. Donc, on y réactionne. Zamba Pambola. Oh, y'a fait ça qui n'a pas à dire. Oh, on a fait ça qui t'est à lire qui t'a là. Ni ne soit là qui est. Combien pour le cas, quand vous maman n'a pas de sac ni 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 mais oh yo à l'ombre la qu'était n'a job n'a eu à pèse. Est-ce que ma coco fin dans la tombe malédiction et juillet et juillet était clairement les ténèbres. Ezali fin de l'année. Donc kalate année zo kende na aussi la oeza année 2020. Po tokota na 2021.
ezala basusu anniversaire na bango na ni comité eza pe na biso ba misusu ba anniversaire na biso c'est les capetozo bele malisusu na pene ya ba anniversaire sou misusu mususu e vraiment na ebite moko na moko suki pe moko l'anniversaire na ye a sepelaka je crois to sepelaka po ete moko la mbota manyoso ezaka ka moko le sengo donc to sepelaka mais to sepelaka nango lolenge nini to bondelaka nzambe po ete makomi ekomi prier sans cesse e bongi na biso pe miko la anniversaire na biso to bondelaka nzambe to deklaraka maloba kitoko na tina na biso ekoza malamu même anniversaire muninga même ya bana te baka ko deklara kama loba kitoko ekoza penza malamu po ete tango tozo deklare maloba yango pezo salama tebi mbota manyoso tango kaka mwana bimi etwali pe bimaka toyebi na histoire ya mbota ma ya Jésus ko bota mana ye bomage bayebaki yango na nzaya na etwali bongo pe moyini ya lingaka kako etoufe pe oeza betwali ya ba na nzambe yango na biso pe ba priere na biso mikolo ba anniversaire na biso esengeli pe to bele la kanzambe wana betwali na biso e briller e briller briller ba Herode nyonso bazala confondi po ete posa na bango ya Herode ezaki aboma Yesu azalaki na jaloux yango na tango na mokolo wana tozobela nzambe etwali na biso engenga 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 surtout soko yebi na air na yo botamaki ekoza esengo mingi oyebi pe na mokolo oyo botama ekoza lesengo mingi exemple nde tye kozala ete na botama journal elo jeudi wana ete na botama jeudi oh nzambe etwali brillante du matin février février mon étoile engenga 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 lokwa na botama mukola jeudi na beleli na mukola jeudi prière à jeudi wana oh seigneur ça la production en abondance na bomoinanga bokauki na boyango oh ezo bota te oh ezo bota na difficulté na zo déclarer maintenant na production vraiment en abondance wana prière nanga exemple SM sous na botama le 20 ete de wana donc na konté kaka 2 plus 2 plus 0 égal ka 2 donc nek to bandaka na 1 tina 10 leto komaka na 11 photo additionna kango to additionné nde to ba novembre boye tant to additionna ngo epesi 2 alors na chiffre de confusion na kambayini confirmation na kanabiso ce qu'on faut ba ko déclarer Détina bota mabongo na novembre nazo bele la confusion na kaba yininyos o balingi tenga na avancer o balingi tenga na bonga o balingi tenga na zelo ko boye confusion na kana bango die de gwa confondre bango pesanga confirmation ba mona kaka ete loko bango ba kangaki na maboko na bango ete ekomi na maboko na ngalo lenge nini donc nzamba confonda ka bango lolenga konfonda ki ba oba zaiko tonga mira babel ba mona ki ete bango na bango ba tonga ba ko matina somme seigneur alobito kita to konfondre bango wana o bazo tonga balingi ba tonga wana donc ba kota ki na confusion donc ki bango na bango ba yoka na ki lisusu te o ya zolo ba chiluba wana zolo ba kiyanzi me liboso za ki bango nyoso bazaki un seul peuple bazaki na munoko moko kaka ba ndeko luba mais confusé kota ki na kana bango minoko bayebana ki susute ali batumi bale ba ko marcher ensemble te soki bazoyo kanate bongo ba kota ki na kata confusion wana yo pe mwana novembre fo confondaka exemple botami les 30 des gens en a chiffre 3 na 4 chiffre 3 wana za résurrection obele li résurrection na bomo ina yo tango be li résurrection o résurrection ve ya kufa za kaka donc o ya kufa nyonso moyinya zo lona yo zo baby sango zo bele la kaka résurrection résurrection kati na bomo ina yo e ko za malam vraiment to e baka ko bonde la kape mikola ba anniversaire na biso te baka ko déclarer penda ba maloba kitoko e ko za ka malam
Mais ba pa ina banda kuna so pa ito fanda kana ba quartier maka mama bepe zalaka foko bondelaka kozo possession katine sika wana oyo fandelaka est-ce que yo zo possession déjà et sika oyo fandaka na quartier to na ndako wana oyibi banan bananyo baleka na katsa ndako wana oyibi banan bananyo balona ba makambo mais na prière na yo na prière na nga ekolongo la biloko wana nyoso Pwete makomye ko mama, e pa ito tche makolo, e pesame li biso. Yangwana fotozo aka posesyon, bisika nyoso otozo kende ko kota, otozo kende ko fanda, to bonde laka. Nzambe prespitenga na kolon de nywe na kolon de fe, do senye sake ko prespite yo, yo moko ko koma wana pe, o bandisu ko bonde la, o tike sika o na maboko na yo, ndaku o na maboko na yo nzambe, nzambe zwa kontrol, molimo na nzambe zwa kontrol, moto na yo, etumba nyoso ya bo keseni, o ekuta mikati Nandako, écoute amina kata quartier o, eza na place te pe koza na place cité, na kombo na Yesu Christo, yango makomie komi, prier sans cesse, dans photo bonde lak. So kinga na yo tozo déclaré te, moutou moussous ya un, ma seke, yenda za ko déclaré place na biso, yango na ko déclaré li sous te to longwe na kata ignorance, dans biso moko tozo déclaré. Tango nyoso, tozo zwa possession, tango nyoso, na tiana bo moi, na biso ya ba, na biso na ba quartier, na biso na ba projet, na biso, na misala, na biso nyoso. E angwana toza la kabata ko bonde la. To linga ka prière. Mamba te prière, yango deza dialogue, ya yon na nzambe. So ki yo zo dialogue te, nani muta ko dialogue? Yangwana to linga ka prière, to bonde la ka, e koza malam. Nzamba lobi nan bo sengite, bo senga bo ko zwa ndenge lobi na matin. To senga to ko zwa, bon yo senga kate o zwa nden. To luka to ko mona, bon yo luka kate, o ko mona nden. Ba lobi to beta, ako fongo labiso. Yo beta kate, o senga kate. Yo yangwana fo to senga ka. To priya, katang to zo priye, ko zwa posese ya bisika la biso to fandaka. Et ya misa na biso ya partout ya ba anniversaire na biso ko bonde la natina nango vraiment e kozala malamu mingi vraiment nzambe a pambo la biso a pambo la moko na moko na kombo na Yesu bizu nzambe kumbama aza malamu o ya batelinga na yo ko banda le 1er janvier 2020 a komi na biso kino moko la lelo le 25 décembre 2020 azamalam to passé na ba problème ebele mais nzambe wana batelinga na yo vraiment nzambe wana kumbama to tikali na 6 jours o eza été chiffre 6 yango eza visitation donc ngana yo to changer kaka ndenge to utoloba wana masi ya bota makati na biso Po étoile na biso e briller e briller briller onyo sa posa bosenga na yo ya posa bosenga na nga na changement wana nzamba ko saila biso ngolu vraiment e ko za penda malam na kanisina histoire wana na lobeli so ki to lingi to verifia ngo ko mona Hérode wana Hérode ndenga bande ko luka poma do eza na Matthieu 2 To bandi na verset 7, ti na 18, to kumona histoire wana, ya mbota ma ya masia. Ya wana nzambe wana kumbama, a visite yo, a visite nga, na si juro etika li na kombo na ye. Bande kwa nangai, haiko kumisa nzambe nangai kweta za malamu, yenda za imo vate malamu, mbuni mozongi, ya wana yeko embe la ye. Banzembo kweta za nzambe na womoni. Bolingo na Yesu, bolingo ya kokamwa, bolingo ya solo, bolingo malamu, nani pe akoki kopesa bomoi, na ye pona ba mususu. Bamususum bolingo na Yesu bolingo ya kokamwa bolingo ya solo bolingo
lingo malamu nani peko ki ko pesa bomoi na ye bona ba mosusu ba mosusu o belepo na masia mokilie ko jwa bomoi toko misankolo kolo Yesu Masia Bolingo ya Masia Apesibo Bolingo yo Bolingo ya Masia Na ye kuluso makila matanga kipo na biso Bolingo Bolingo ya Masia Apesibo Bolingo Bolingo ya Masia Na ye kuluso makila Matanga kipo na biso Tozwi likabo monene na Yesu Kristo Likabo monene na monene mingi Tolongo la bipa Nali sangana bandimi na bandimi Ni sangana Yesu Kristo tika baso totambola kati na liloba solo na Yesu Masia ha Masia Bolingo Bolingo ya Masia Pomoi Bolingo ya Bolingo ya Masia Bomoi Bolingo ya Masia Na ye kuluso makira Matanga ki pona viso Ozali mosantu masia e yawe kumama libela nzambe na bongo e masia kumama Ozali mosantu masia e yawe kumama libela nzambe na bongo e masia kumama Alleluia Manifeste-toi, descends, agis, manifeste-toi.
soir, et sans agir, manifeste ce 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 soir, et sans agir, pépéné, pépéné. Pepele na Yesu, pepele na na bala Yesu, na kopeza yebi kumba na ngadioso, pona tika la pepele, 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 pepele o, pepele, pepele na Yesu, pepele na na bala Yesu, na kopeza yebi kumba na. To bungisa ka bakado ah basusu pe batindi kado basali bomone na ba ofele na ba ofeli na ba veve e basungi pe mabota o nyoso to sungi ko uta kati na mitema na biso vraiment zambe a bambola o nyoso pa pesi oyo pa zaki na likanisa ko pesa me azangaki vraiment zambe pe a bambola e bamba te azalaki na likanisi me makokinde zangaki. Donc, ils ont pambo la bango comme ça a pesa bango mbala ya sima ba e ba pe ko kanisa e ko za malam ya solo te ba kado to e biete le 25 mikolo kakati ba bonane ba kado e ko pesa ma na ba fami na mabota e ko pesa ma na misala ba kado e ko pesa ma o nzambe na nguya kumba ma na e partout e pa e ba kado e bongami ko pesa ma. Neto zo senga na nzambe to prier po ba kado mususu eza empoisonné ba kado mususu eza ba piège mususu yo po pesi kado me to pesi kado asali yo mabeka kana kado na oyo pesi vraiment la méchanceté yango ete robonde la natina na babiloko na nyonsa ba kado wana ete nzambe azala likolo na ngo nyonsa tobonde na kombo na Yesu. Yawe kumba masanjo lama. Yawe neto lama na ba onyoso ba kanisi ko pambola. Ko utakati na mitema na bango Dieu de gloire. Pambola bango zongi sali susete ya zomi. Bisi ko ba ebaki na ko bimisa. Boka uke ko takati na bango te. Pambola bango Seigneur. Rassemble na rassemble oya bango nyonso ebaki na ko bunga. Et pesa meli bango lisusu na kombo na Yesu. O nyosa ba piège a moyini likolo na bango. Eza na place te pe koza na place te likolo na biso na kombo na Yesu Kristo. Oyo pe ba pesi ba kado. Na lolenge ete ya mabe. O to bengi ba kado empoisonné. Dieu de gloire confondre bango na ba o nyosa ba pesi ba kado empoisonné. Baza la confondi. Au nom puissant de Jésus,
Yahweh ndenge koma mika katoko mela ba poison et ko sala biso le côté ndenge koma mika ka toute arme forgée contre nous sera nul et sans effet au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ba kadonyo s'empoisonné et à la péri au nom puissant de Jésus. Makila na yeso sopana likona ba kadonyo so ya monde entier partout ba ko pesa ba kado ya malamu ba pamba mayama be et à la confondi au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yahweh kumba masanjo la ma Dieu de gloire. Te bien te ba gapé ko salama. Ko lia ko mela. O nyo sope ba bongi si biloko ya ba mvoutema. Pona ko luka ko détruit bon moya ba ninga. Eza la péri au nom puissant de Jésus. Yahweh makila na yue sangana na ma yeso panakati na ba biloko ana ko lia ko mela. Bana no ba ko lia ba ko mela. Kimia na ba santé na bango. O nom puissant de Jésus. Be rodo pe ba ko luka ko ya mission. Dieu de quoi base à la confondi au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yahweh kumba masanjolama. Si Dieu tient pour nous, qui sera contre nous? Personne. Yahweh zwana olukumo bonginango. Kembo luku matonde zonga be omboka na yo. Na kombo kito kwa Yesu Masia. Oto bengi Emmanuel nzambe kati na biso. Au nom puissant de Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Vraiment, Nzamba Pambola, moko na moko oya fandi azolanda. Nzamba Pambola mabota na biso a Pambola chaîne moko na moko. Nzamba saila biso bikamwa. A Pambola ba na ngai, a Pambola libota na ngai, a Pambola mabota na bino. Oh groupe à révélation, Logos, F Christ, mama bijel ngona bana pe chaîne moko na moko. Nzamba Pambola biso groupe la famille Nzamba Pambola poye kaka ndem ta Pambola ka akumba mala e pote azo koti sa biso o ezali a ne asika 2021 plan abango nyoso bakangela biso ya 2020 kaka ndenge zo sila e sila na makamu na bango nyoso na kombo na Yesu Christ. 2021 biso nde toko domine to domine likona makamu nyoso mabe. Oh nom puissant de Jésus pambate kota et kota mukola vendredi. Yahweh kumba masanjola ma oza malam. Oh Pambola ba ebanso monda te o bazaya yo. Seigneur tika ite ba pambwama. Pwete kembo gloire honne eko zonga be umboka na yo. Visite Seigneur na 6e jour etikali, 6 jour etikali. O visite biso. Kembo lokumba tonde zonga be umboka na yo. Na kombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Au revoir. Bisous. Hallelujah, Dieu, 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 Hallelujah, Dieu,
occasion ya kolanda émission ya maman Bijou na mkola lelo lelo maman Bijou donne na ye na émission te na ye na ya minene kwei donc maman Bijou donne na ye pour na kosela bino publicité ya voiture ya location na Congo moi na poto ozo kitana yo ki oza na ona muta ko ya ko ya ko zwa yo te contacte Bidor TV contacte Bidor TV ba ko ya ko zwa penza tina aéroport. Voiture à location, voiture à louer, na katia kin. Eza po na banani, po na ba diaspora. Mama Bijou d'or a kwesi ya mine na katia Bidor TV. Contactez Bidor TV, so ozo kene na yo kin. Donc, koba nga na yo te so oza na sejou, oza na sejou na ona Congo, oza na mwe de transporte. Contactez ka Mama Bijou, na numéro oyo moni na se. Donc, heureusement, on a moutoro tambou sa yote, heureusement, on a voiture te, heureusement, on a place à kolala te, parce que Maman Bijou d'or a sa la solution y a nyonso. Maman Bijou d'or n'a l'accès à une voiture à location à partir à Congo. Voiture est en bon état. Ce qui est bien, c'est que vous avez un bon état. Si voiture n'a pas de temps, quand vous avez un traité à voiture malamou, vous avez un bon aéroport, vous avez un bon place à kolala. Ces jours, on a eu ce tour aux amas moutons au tambour, c'était parce que voiture on est allé accompagner na chauffeur, na les commandes, na prix à malam ou prix à mouquet. Yo kaka essence na yo, voit côté voiture, maman Bijou d'or a kangi ma solo. Côté sika ya kola la maman Bijou d'or a kangi ma solo. Zela bomo na voiture ou ezo zela bino. Contactez Bidor TV, solo la Bidor TV, solo au pays sambo na Congo. Muto azali akozwa so ko pesa mbongo na Europe Mama Bijou d'or azali akoyamba mbongo na yo donc akopesa yo chauffeur akopesa yo voiture so ko olingo louer ango pona 2 jours yo kaka so ko olingo louer ango pona 1 semaine yo kaka so ki pe 1 mois so ki pe 1 année yo kaka makasi kaka ya makasi ya mbongo na yo Mama Bijou d'or alobi na tie voiture wana pri ya malamu pona kaka ko aider bande ko na ngai oyo bazalaka na poto okende na yo Congo za na moyen de transporte pona ko aider ba diaspora bana ya poto Mama Bijou d'or a elibino solution ya voiture donc nazo la tsabino voiture Rwana, ozo kende Congo, contactez Bidor TV, akopé sa yo sika ya kolala, akopé sa yo voiture, akopé sa yo chauffeur. Bidor TV nde makambu voiture ya moyo. Salut, salut, j'espère que vous allez bien. En fait, c'est plus pour les diasporas. C'est donc qu'ils veulent passer leur séjour ici à Kinshasa. Alors, pour tous vos déplacements, il y a une voiture à louer qui est là, marque Hyundai. La voiture elle est confortable, donc climatisée et tout et tout. Donc la voiture répond vraiment aux normes. Alors pour tout contact, veuillez contacter Bidor TV au numéro qui suit plus 49 17 85 52 23 11. Donc je réponds pour une meilleure compréhension. Plus 49 17 85 52 23 11. Donc la voiture elle est là, marque Hyundai. Donc voilà, donc, ici nous sommes à Kinshasa, donc pour tous les diasporas, pendant tous vos séjours à Kinshasa, voilà la voiture, elle est là pour vos déplacements et tout, donc partout où vous voulez y aller, la voiture, elle est là, donc vraiment, veuillez contacter Bidor TV et vous ne serez pas déçus. Merci et bye.